Tokokoka, pamba te ya solo toyebi na poto makambo mingi ekangi biso ya mikanda ya bapossibilité ba makambo ya ndenge na ndenge, toza na kamwa badifficulté, mais elikya na Nzambe na yo oyo atiaka elikya asalaka nini? Azwaka. Yango wana totia elikya wana mpo ete tomata ebele mokolo wana mama Mwilu amona biso, pamba te le 27 avril 1959 ezalaka mokolo moko ya ndenge mosusu. Lokola na vivaka yango, tobosanaki mawa, tomoni baange baye kozwa mama Mwilu. Elakisi ete mama Mwilu azalaki moto ya ndenge mosusu. Baange ngai namoni na miso na ngai, na ndoto te, na vision te, tozalaki ebele, toza komona baange baye kozwa mama Mwilu mpo na mosala na ye oyo asalaki. Yango wana esengeli ete biso bamama tolanda exemple ya mama Mwilu. Mama Mwilu, oke kotala ye, okozonga te soki olie ye te. Akopesa kaka eloko ata moke olia. Biso mpe bamama, soki mopaya akomeli, okosala nini? Eh, opesi ye. Soki ezangi, a ezangi mata mai, mpo mai ezangaka biso te, ata ya pompi. Pesa mopaya. Mopaya kokende na sango namelaki, naliaki epai ya mama Kingandi. Yango wana biso bamama totosa mpe batata na ndako. Eza boye te? Eh? Eza ndenge wana, mpo biso na poto tosalelaka ndenge mosusu. Oyo elekaka na poto, na Afrike boye te. Eh? Afrike makambo elekelaka ndenge mosusu, botosi eyali. Me biso awa tolingi égalité mingi, surtout lokola mondele mpasi atieli biso yango. Mama Mwilu abundeli biso mpo lelo biso bamama tobima na miso ya bato, tobanda kosimba micro, tobanda koloba. Nani ayebaki yo mama? Kala mama azalaki komona ne kaka soki tata wana to baparent wana baza na bana mibale, mwasi na mobali, akopréférer afutela mwana mobali classe, mpo ayebi ke ye nde moto akosalisa bango, akozala chef de famille. Mwana mwasi ata tangi te, kosala eloko te. Me lelo eza lisusu ndenge wana te, égalité esi eye. Mama Mwilu nde moto atomboli biso. Mama Mwilu oye, oye! Yango wana le 27 avril, biso bamama tobosana mokolo wana te, tokende mpo tokumisa ye. Ntango tokumisi ye, mapamboli tokozwa to tokozwa te? Sino te. Merci mingi na nyonso bosaleli biso. Papa sa amonaki déjà ke ai bana wana kuna na Allemagne, amonaki lobi ke ya solo esengo ezalaki. Yango wana totambola na bolingo, na mibeko mpe misala ndenge bateyaki biso, po ete mokolo wana tosepela na bango elongo, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santo. Amen, amen.